démocratie du Congo bipai biso bokozali bakuya kolanda biso na bututu na moyi na pesibino penza mbote wana penza na kanisi bana RDC bazom na mboka Maroc. Mama bienvenue ngonga na communauté congolaise nyonso ya Maroc na Casablanca ya bino mbote penza yango oyo mama bienvenue ngonga moko ya ba mama ya mouvement de libération du Congo MLC na pesi penza mbote na yo na États-Unis d'Amérique papa Mboyo papa ya Gowel Bianga Bianga Mboyo na mama na biso Mosel Nzambe na pesi bino penza mbote mama na biso kuna na États-Unis d'Amérique mbote na bino Masolo ya polele polele e bandi. Poso na poso toyaka, pona kusolola na bino bande kubalandi. Kolande sa mana makambo, zari koleka kati na mboka na biso, Republic Democratic di Congo. Tratina lelo, to sepere koyamba pona bino, mwana mboka Maurice Likuo Bolangala, ou na kope sa mbote mwana mboka. Mbote papa Flori. Boni yo tata. Oui, nzambe aza kobate la biso. Mm-hmm. Et puis na kanisi pe yona mwasi na bana peka kandenge mo. Toza malamu na ngolu yankolo. Merci. Voilà, Maurice Likuo Bolangala zali moko ya ba acteur politique. Kati na République démocratique du Congo mboka na biso. Azali moto oyo azali kobunda pona kofandi sa makambo nyonso molongo. Na kati ya ekolo na biso Congo. Elongo na yebande kubalandi. Tokolobela makambe tali maponami election tuko sele mana tuko yekwater mambenga piripiri libende mwana mboka bobo boloko bolombo Dieu merci abimi gouverneur et tuko yekwater pona mbale ya mibale election ba sénateur et salami Jacques Claude Baende tafeli ko abimi meto moni moto mosusu abimi kasazere originaire ya Equateur te Jonas Mukamba Kadia Tanzemba tokomeka koloba pona yango ezele makambo esalame kati na mboka na biso tomona kidenge nini bana ya mbanda kaba bimaki na barabara esengo ezalaki makasi penza pona kosepela ndenge makambo esalame ki mokolo yango na mbanda ka kokla tivile peto kozanga ta kolobela makambo tali gouvernement ya mama Judith Suminwa zela zela kobima kobima finalement tozo continue kozela kaka voilà Maurice Likuo tokutani lisusu en tout cas na sepeli mingi voilà Toko banda masolo na makambetali mboka na biso na mokuse penza. Soko tali RDC na moya lelo. Osomo na yango ndenge nini? Bon, omoni papa Flori RDC. Oyo tozalai ko benga lobby Zaire. Echange te, ezali kaka lokola ndenge nzambe asalaka yango. Biso nde bato oyo toza ko kamba RDC. Oyo nzambe apesaka biso. Pe bakoko na biso batikeli biso pe totia kayango ti na kati ya ba hymne nationaux na biso nde biso nde bato tozali mabe me mboka ezali mabe te mboka en tout cas tokoki toloba te nzambe oyo nzambe apesa biso na mboka oyo na repetaka yango mingi papa Flori oyebi ba kongole bango moko nano babimi po na bamona valeur ya mboka na bango te sikoyo uti kopesa ba mama Nini mbote o ya biso ya MLC bo bazali na Casablanca. Na Casablanca. Na kanisa we pa na koloba bazo landa ngai. Po isi ngai moko pe na vandaki na Casablanca. Na vandaki na Casablanca. Na komaki na Marrakech. Na komaki na Tanger. E na tambola ki mwa mingi ti na Rabat. Na yebisi yo. Ndenge moni emission to sala ki na yo la fois passé na loba ki na lingi na zwa ba exemple ya potote. Puisque na poto boko bambo kamindele sa norme. Mais, so ki na zale koku misa Maroc, parce que zale na kati Afrique. Mais ndenge nini, baninga bazako avance. Mais mena lobi bamboko yoloko la ba Sénégal, ba Mali, ba Niger, ba Nini, tout ça. Bazala kamosi kasi manabiso. Mais, lelo yo so ki okomi okokamo. Toke nde meme na musika te Brazzaville penjo yo ya Brazo ezali en face na biso meme pa une minute yo okomi c'est d'ailleurs la même ville ne soki tango biso toza kokola na mboko oyo me Brazza ezalaki nini ne kende lelo yo mona Brazza okomi ino kuzanga kabiso ezalaka nini po toke nde liboso lokola baninga mu risiko ya motema mabe Na yebisi yo il faut voyager pa no mona ke to zali bato ma komite mama be oyo yoko yoka okokyo ndi mameme te biso ba kongole mite mama be n
jalousie, rancune, olukatina yali kamboye bate. Tala la preuve en est que, awa nakati ambo kanabiso. Na pesa yo un exemple penzo yo yake omo na ketoza mite mamabe. Comment un député national ba pesa ye 33 000 dollars convertisse nano yango en franc congolais. Bongo un fonctionnaire ba futa ye 50 dollars. Même na yo moko papa. 5 000 dollars était mes 50 dollars. Bon, pour yo wane kola kisanin. Ekola kisamote mamabe. Alors comment voulez-vous qu'un pays yandengo yowana et se développer? Nakanisa we pa yo o saline introduction au lobby que tokoloba makambo même moyo ya gouvernement ya mama Judith. Nakanisa tango to koma nakola kisote mote mamabe. Alors comment voulez-vous yo toya koluka kemboke bonga ekoki ko bonga te? Nous sommes mite mamabe. Oyo yon nan o monite. Tala kakake, lelo yo. Ordonnance koke kwa ya boyoto yo ka, oh, Florin Mbwenga, ba nome ye, tope ministre ya communication. Florin Mbwenga kozwa nini, ye moko ministre, mwasi na ye directeur ya kabinet, ne même mwana ne ya liboso conseiller principal, ba noko na ye ba nini, tout ça akamati bango komi eloko ya famille. Et la preuve on est que, le même jour oyo, ba konome ye quelques minutes oye landi publication ya ordonnance ba ke ko sali sa fete na ndako otour na biso mais oko fete eloko nini ba mengozi yo oko sepe la moyibi oko sepe la moyibi oye bi bien que puisque eloko ya l'état bon oko sepe la na yango ba pension de ba fonction pour que o remplir le fait c'est seulement ya ko organiser une grande fête une réception et ko prouver que oko kende na ba intention moko ya mabe. Puisque motu nyoso o yazali na intention moko noble. Ako ki a se faire entourer. Na taka bato ya o yo ya ye moko ya famite. Se ki la de mettre en sale. Ndile tuko yuko sala. Pona kubundisa makanisi wana. Ba peshi e bonga ya leta. O kamba. Lokola mbenga boya le. Na kongoli bali binza nyoso. Na tonde si bango na kabine kaka bango na bango. Mentalite wana kwe longo na mitu na bisho mwere siku. Ifo to sarani. Ifo mwibi esila. Mwibi ifo esila. Epo ebi kosili sa mwibi na mboka na bisho. Ezalite ke obo landa ba maka. Omoni biloko mindele ba yeli bisho na ya lukuta ya o demokrasi. O droit de l'homme. O boye na boyo sa boye. No droit de l'homme. Eko zongi sa pe bisho si mamingi. Parce que. Motu ya moyibi ya ndengyo yo wana. Papa Flori. Me boko ki bo eparnye yete. So ki bo kondane yete ope 30 ans de prison. Ifa sa la 30 ans de prison. Bo boto li ye manso. Na lero yo wana. O ya koya sima. Abanga. Akuta la lobite. So ki na meki na kolanda. O bino moko na kinchasa bolo bakanzela ya Daniel. Akolanda nzela ya Daniel. Mais awe pa na biso moyibi e kominde institutionnalisé lokumu moyibi tango biso to kokole zala ki eloko ya somo le zala sur la sonité au contraire okolo ba ko bete lo di susu nde maboko preso o ya benga ye moyibi alors comment voulez-vous qu'un pays peut se développer comme ça? Très bien, d'accord, na pesa yo exemple moko rapidement Okokyo kuta nulle part au monde que Moïbi et Zangi. Non, même aux États-Unis, même partout dans le monde. Okende wapi, Moïbi et Zali. Mais papa, imaginez-vous que Mbongo ya l'État, n'appelle ça un exemple. Mbongo ya l'État Zali 1000 dollars. Na 1000 dollars, yo liye ke kota na kesi ya l'État, yo kamati 900 dollars au tiango na poche na yo. O tiki 100 dollars. Na 100 dollars wana boyo pe ba koya pembeni na yo na nini ba moni pe yo kamata ki 900 bango pe ya kamati 20 ya kamata l'état ye moko na kese koti 10 dollars alors mboko ikotambo ndenge nini tandis que na ba bikolo mosusu d'accord mbongo ya l'été zali 1000 dollars mais ce qui ya ke e koti na kese 980 dollars yo dû ata 20 dollars ya pamba. Omonike, sanctuaire koza la penza na ndenge moko ya nini te. D'ailleurs, oyebi biso batoto zala ki forme na ba américain,
Ba Américain ba na raisonnement moko un peu bizarre. Veut dire loko la yobo et Florimbo mbenga soko zali tope na caisse. Hein? Ba ye ko sala yo contrôle. Na kati ya contrôle wana soke zala ki tope 1000 dollars il faut que ba kuta na caisse 1000 dollars. Soki ba kuti 1000 dollars juste. Ou bien ba kuti tope 1000 tope 10 dollars ba kangi yo. Au côté boloko. Parce que, bah, qui va te mais non. Mais comment ça se fait-il que Motopendo y a syndiqué, c'est peut 1000 dollars, et peut beaucoup de caca, 1000 dollars, veut dire à falsifier, bah, document. Au moins, un raisonnement, bah, américain. Parce que, bah, qui va imaginer, que même à ta namo erreur et à mouke en tant que yo être humain. Au côté, qu'aux alatan, namo erreur et mon côté. Y a que, bah, une sur les 1000 dollars, bah, coûte à topé 980 ou bien 990, t'es caca, 1000 dollars, paie 1000 dollars. Au moins, un raisonnement. Tandis qu'à Wepa Nabiso, ceux qui ont été mbongo ya lete za la 1000 dollars, ba kuti 10 dollars, yo yibi onyo sotu wanana, yona batuna yo, ba kousa le loko moko te alo. Comment voulez-vous notre pays ne peut pas se développer? Eza ma kambo ya pas, si pe ma bande kubalandio, zere kousa le makati na République démocratique du Congo mboka Nabiso, Maurice Liko Wobolanga la invité Nabiso moko na lelo, azere kope sa biya na mituna miyoto bongi sipo na ye. Moko lalo mingi uti kule kakuna, kisa se la muka kina sango ya pasi mingi ya, ma, ya kukamwa pia kubanga oye ya kwe kina kati ya mboka balingi ba bakwe isaba institution ya mboka na kondo tobi nga ebongo Christian Malanga oye azra kina mutu ya lisanga ya bazairoa beba ya kipona koko isaba institution ya mboka me motuno na ngayi pende kuzara boye kutala makambu yango ndenge salimaki. Coup d'état, oui. Et puis, Vital Kamerhe, bakenda ki koluka. Nini? Na palais de la nation, bah, ki bien que dans Gongawana, chef de l'état, à cause à la terre, bakenda ki kuna ndenge nini? Est-ce que ndenge sen wane salema ki penda? Toka nsa lokola bato. Toko ko benga yango penda solo coup d'état, nde ko Maurice Liko Wobolanga. Papa Flori, en tout cas, merci mingi. Na motuna na yo. Webi motuna na yo na linga kina répondre yango te. Mais en tant que homme politique, même atan na boy ko répondre nango, mais il faut na pesa yo quand même un aspect. Puisque le fait de ne pas répondre, ils allaient aussi une sorte d'hypocrisie ou bien y a faiblesse ou bien topé y a... Un homme politique qui doit répondre à toutes les questions. Omoni likambo yo wana, elo konga na ko regrette na yango izali sous deux aspects. Na lingi aspect ya liboso ezali nini na lingi même na pesa opinion na ngai na eloko oyo wana oyo babengi yango coup d'état oyo wana te pona nini na lingi na pesa opinion te pour deux raisons. Tout d'abord, première raison ezali nini, vérité ezali déjà falsifiée dans le sens ya qu'il ne fallait pas babouma Christian Malanga lokola bakanga ki il ne fallait pas. Bakangaki to ya koya ki natangu ya kobeta na masasi. Te, natangu ya kobeta masasi te, puisque ba image ezali. Bisonso tout olandi, angona na lobi ke na lingina repondre na yango te po na boye. Il ne fallait pas, puisque loko la ye akei, ve dire akei na verite nyonso. Yango anangai na lingina pes opinion na ngai te. Deuxième aspect na yango ezali nini. Loko la ba lobi ke ba enquête ko salema. Na kokina pesa, à ta opinion n'engaite parce que eko ki korienté ou ko désorienté banquette. Omoni, so ki banquette est allé en cours, il faut que bo yo ba ko mené banquette ba sala yango bango moko. Yango nanga na lobby non, en tant que acteur politique na ko ka ki na répondre na yango, mais na ringa ki na répondre na yango te justement pour ces deux aspects. Très bien. Alors eloko yo nga na ko ka mo moko yo nga na ko ki na loba. Eloko nini? Oui, na kokina loba na obi, mais c'est vraiment trop bizarre. Pourquoi mboka na biso makambo nyonso tu oyo ya ba coup d'état et ça les makaka kana makolo ya Pentecôte. Omoni, j'avais beaucoup réfléchi ce jour-là. Na tayi na obi, ah, mais oyo ya ba conjuré de Pentecôte na l'air ya maréchal kaka na makolo ya Pentecôte. Oyo boyo yezalaki nani Eric Lenga na Joseph Kabila mokolo ya Pentecôte. Bon, oyo pe le kaka avant même oyo ya ba conjuré ya Pentecôte ya Kalawa na kaka na Pentecôte.
oyo pe oyo ya mbalo oyo ya Christian Malanga kaka na Pentecôte. Alors na komituna na bime nzambe pona nini ba evenement nyoso tuna mboka na biso esali makaka ka mukolo ya Pentecôte. Est-ce que tu as quitté réfléchir sur Yangote? Ezali basinye mususu yo nzambe akola kisabiso te kemboka na bino boke baka na Pentecôte. Voilà tout ce que je peux dire pour no yowana. Mais en ce qui concerne makambo ya coup d'état ou bien coup d'état te na lingina kota na katite pour les raisons que je viens d'évoquer. Merci beaucoup na kanisiza la bande ko ba landi ba téléspectateurs ba sosole pende ya no. Ya mwana mboka Maurice Liko Bolanga la moninga malamu ya Gabriel Mokia mande mbomo kambi ya mdeko wotopese penda mbote ya bisika zere kuranda biso moninga malamu ya Jean-Baptiste Bomanza trio wana epelisa kamote ya mwoma done mena yebite ngengi ya fachie kunda bine panza bine ebebisa bine toni yeah, kake trio wane zera kamoto biso tozalaki epi tozalaka toujours Même na ba ningo yo mosusu lokola ezalaki ba Christian ba di banga pe a son âme ba nini bon wana na côté na biso ezala pe ba mubake na côté ya IDP se ba donc yo wana ezala groupe na biso na ba Martin Fayulu ntango to ko mené ba biloko yo wana nyoso tozali toujours kaka esika moko mais eloko moko yo nga na okina loba ezali nini Na kukina lobaloko la ndenge lobike ndenge nini na kati ya makambo ya Felix Tshisekedi biso babosani biso ezali neti lokola okay na zando osombi biloko olambi biloko biso bato tolambaki biloko tosali nyonso tu toke toti biloko na likolo ya mesa bongo balobite bino bato bolambaki biloko bino bokolia te bake kozwa bapaya baye bako ya kolia bon Nous sommes pas contre. Y'a baninga mususu yo bauti na ba diaspora na banin. Mais quand même, bo yo ba bundeli ekolo yo même ça tout kolo banayo. Ah, mais ça dit pour les problèmes. Beaucoup ça raconte. Mais dengue nini ngai mutuna kei wenze. Ngai mutuna lambi. Misatezi ki misu eteri na ba na mili nga po. Pona kolamba. Si yuko biloko bibeli, bat basuzu bali yanga ganali ya tena. Kozra mekoto mwurisi liku. Mais yango wanati. Oyo bino moko bolobaka frustration na français. Mais on est frustré. Tala par exemple le kola ndenge yuti kotanga groupe na biso wana. Ce qui ata mi biso nyonso toute, mais ce qui ata bato mi balé ou bien mi sato parmi biso. Bazui bibonga. Ba biso moko to ebi ndenge tozala. Ah misa, yope to bunda kina. Ah yope yaka tokolanda makambo ekolo te. Puisque ya biso ekolo ezalini ni boyo babundelaki. Omoni, boyo babunde laki. Tala par exemple, le kola ndenge tozalaki na conférence nini nationale souveraine. Ba mubake na groupe na bango, biso pe bato ya mouvance présidentielle ya Mobutu pe kote na biso, tozalaki nde kosemene guerre ya ba ide. Guerre ya maloba. Mais tozalaki ba inemite, a tel point que zalaki, tokokuta na boye, avant même de tokota na katia sa la conférence, toko solo la, toko bina anini, tout ça, toko lia, toko mela. Mais ce que komi na ko défendre, ba ide moto na kana ye. Mais oye koma siko, yo to komande ba inemi. Imaginez-vous que, d'ailleurs, posez pe question na malamu, puisque je me souviens d'une chose. Oye bing, oye bazala ko benga Félicien Liamba. Félicien Liamba azalaka ministre ya agriculture ya papa Etienne Tshisekedi na gouvernement na bango ya ba vert. Alors tango tozalaki na maréchal na nini na sele. Allez, batoyo wana yo ya oyo bazalo benga yusura le wana ba. Donc les jeunes turcs oyo ya ba opposants radicaux wana ya groupe ya bakinkela na banine. Ba monya bazala ko mona ngai na Liamba. Bake kofunda Liamba pa ya papa Etienne. Mais bien oh, voilà, nous sommes ici avec des top Buena Boye. Oh, papa Etienne a tout ni à vie, mais quel top. Oh non, Liamba, ce qui a commis Kuna, ba solo la Kayena, nana, ba toi Mobutu, wana, ba a tout ni à vie, mais ba tango à Mobutu, yaza la Kanabango en contact. Oh, l'iku à l'obi, mais non. Vous ne m'apprenez pas, Liamba n'est pas top. Moi, je vous apprends que l'iku, Azali Yaya ya Liamba. Vraiment. Donc, on me dit bien que Ngaï Yaya Nazali côté à Mobutu. Liambale qui n'a pas côté à Tshisekedi. Mais on n'était pas des ennemis. On me dit, mais oh Yasikoyo est commandé. Oh non,
Kaka biso bato ya diaspora. Très bien. Alors, biso peto tiki to vendi to kote la bango. Merci beaucoup. Mboka wezanga mikolo. Alors, moni obino, venga ka frustration. Très bien. Alors, ceux qui sikoyo bato ba komi frustré. Ba komi ko, oh, lui il est opposant. Il est jaloux. Il est contre le... Mais de tobundi pe bitumba. Pensez aussi quand même na boyo ba bundaki bino bo yende koya kokuta biloko likolo amesa. Matondo mingi, mapona miesele matine tuka yekwater mambenga piripiri libende po seleki, mwana mboka bobo boloko bolumbu, Dieu merci abimi gouverneur, ba senateur ba bimi, me moto lingi kolobele yangu pambate, nakati ya ba senateur ou ba bimi na Equateur, Jonas Mukamba Kadia Tanzemba, Kasayen, abimi d'un senateur na province ya Equateur. Et bande ki lokula mase ki, eh? Na ba réseaux sociaux bat bazo commenter yango na ndenge nyoso. Est-ce que l'Équateur, finalement Jonas Mukamba Kadia Tanzemba azazra ki très bien élu na ville ya Mbandaka bimi député, sénateur plutôt na compte Équateur. Moluba abimi na Équateur. Ezali po na Équateur. Ba notable malunga bazalité. Ezali po te na Équateur. Baza ba tribaliste te. En tout cas, papa Flori na sepeli mingi loko la otuninga motuno yowana. Webi ke motuno yowana, exemple yoyozui ya papa Jonas Mukamba Kadia Tanzemba. Ça doit être une leçon. Une leçon. Yamoune ne bakoki koutouba enseigne yango na ba classe pour notre pays. Ah, tout le monde a ba image à ville en Mbandaka, mokolongondenge salemaki. Ezali vraiment une grande leçon. Et puis je crois bien na komaki même na réseaux sociaux et pay mobuto azali na kati ya pay nzambe a benga ye a sepeli penza na ndenge moko ya munene. Vous dites pourquoi? Parce que slogan oyo ye atikela kabiso ya unité nationale. Tata bo moko, mama bo moko, ekolo bo moko. Et mon anina. Et ce qui est ce parti bon, moi, parti bon, conzi bon, comment ça, on a ce qu'on a reçu? Et ça, histoire. Et ça, ma carte, ça, ma carte, et pas nana, latisanano, l'icambo, yoyutiko, soulevé, wana. Tant que bon, moni très bien que Équateur et Bissot, tous à la caba tribaliste était. Tous à l'iba, macha, ba moumenouté. Chez nous, tous à la cannabis, on a l'icounia, na mototé. Et puis, exemple, yo, Équateur balakisi, pour na Mukambe servi de leçon, pour na tous ceux qui sont au pouvoir, tous ceux qui font le, la politique. Au moins, bien, pour na nini ba voter papa Jonas Mukamba. À son âge, 93 ans, obino obenga kana français, aba belge, 93 ans. A komikutu, même na bato mususu, non, Mukamba, nzambe, zali na ye. Soko moni yo kanisa lokola topa na ba 60 ans, makasi na nzoto. Pe après 50 ans, oyo Mukamba zalaka gouverneur na Équateur. Na Équateur. Après 50 ans, pe boyo bakei ko vote ye banani. Boyo kutu ba mona meme na yete boyo pe ba yoka meme na ba ba même gestion na la province Équateur. Puisque na l'ère yo wana moi qui vous parle j'avais 16 ans tango ye azali gouverneur na kati ye Équateur na kokilati ville j'avais 16 ans wana ngana zala ki na combien ay wana na ba 12 ans na za ba 12 ans déjà na nouvelle envers voilà lelo na territoire ya Makanza tala que loko la kombo na ye souvenir ya munene tikala. Souvenir. Omoni ke, azwimba nuna yango. Azwimba nuna yango. Pona nini atika sango ya malamu. Souvenir ya malamu. Me yo motoza na politike, soko kamati yango lobi masha mamume nu, oyebi kaka boyo ya yo, oyebi kaka boye na boye, tu vas disparaître avec ton nom dans l'histoire. Donc, moni Équateur, balakisi bien que biso toza la kaba tribaliste. Ezali faiblesse ite pona bino ba équatorien. Ezali koutou force. Ezali force na outi koloba nonini. Bako kibatia yango na katia jurisprudence oyo ya biso.
oyo ya politique na biso ba prouver que pa na biso ozala molubo ozala mongalo ozala moswahili ozala nini et pa na biso nde sala mosala to betelo maboko to ndimela yo yo moko poza li moto yekwatore biso toko kamwa nde bano yo babota misiko yo omona bako binela kama moninga mobali bako kumisa ka ye meme moto ya ndoki moto ya mabe bako kumisa me pa na biso to kumisa ka moto yo asali likambo lokola ndenge bakumisi papa Jonas Mukamba omoni wana c'est une manière de danser pour lui on danse pour lui pourquoi parce qu'il a laissé des traces de meilleurs souvenirs ba souvenir oyo wana bato bakanisi yango babi non moto mosusu meyete vous voyez voilà à tel point que na kokina tanga kombo ya bato kena tanga boite toza na, na plateau à télévision. Exactement. Motu moko akoki abattre Mukamba na ba élection te. Et je peux même revenir obi na 2011. Nga na kende ke pa ya papa Mukamba na keko proposer na lobi papa Mukamba o faut postuler na na poste ya gouverneur na Équateur. Ya Équateur nga yoyo. Petit lelo na kolobango na plateau ya télévision. Na koma kenemi ya papa Kengo wa dondo likolo ya likambo na puisque na réunion yo tosala ka na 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 na, na Romeo Golf tango na souleva ka problème oyo wana ebendela kanga mindondo na bato ya balinga ka kozwa ka ba nga na lobi non papa Jonas Mukamba il doit retourner à Zonga gouverneur ya province de l'Équateur Zonga siko ba jeune bilenge ba botami lokola ba George Libenge bane ba botami na sima ba yidi penza Mukamba kadia tanzima malamu te ba marite godo ba zere kwa dabiso wawa elembo nini tango Mukamba kadia tanzima ba zaraki moyangi letuka Equateur ngana kolobate po ngana zaraka na ebi makamudenge le kaka me na kotuna kaka mutuna na Maurice Biko tango Mukamba kadia tanzima ba zaraki gouverneur yetuka ya grand Equateur tango wana chwapa Mongala, Norubangi, Sud-Ubangi, Équateur, Ezraki ba district. Province mobimba ya Grand Équateur. Ya Ezraki gouverneur na yango. Elembata moko. Oyo baba jene moko kwa ah, do bazongi siepo, asala kali kambo songolo pakala na kala na province Équateur Maurice Lekuo. Oh, mais na lobiso ki na lobina etale yango wa nyoso tu meyo ko kondi matin. Tango Jonas Mukamba azalaki gouverneur ya province ya Équateur. Na kati ya vile ya Mbandaka ba veninyo soto izalaka makadamize. Asfalte. Mwinde kopela 24 heures sur 24. Regi dezo izalaki. Pe na nalero na yowana, première ville ya République na biso izalaka Léopoldville. Après Léopoldville oyo koma Kinshasa. Après Léopoldville izalaki Elisabethville. Oye koma Lubumbashi. Après Lubumbashi izalaki Stanleyville. Donc, au coma, Kisangani. Après, dans les villes, Ezalaki, Kokilati ville, donc au Babengi Mbandaka. Oyoki George Libenge. Kokilati ville. Donc, Ozali na Kokilati ville. Mais Ozali na Tina Moko ya même ou ya Kinshasa, to koya kosala nini. Puisque nyon sotou Ezalaki. Tout! Tout! Biso to Zalaki, Okoya, Kinshasa nde, pona ba vacances, ba nini, tout ça. Mais on n'avait rien envié na Kinshasa. Na période ya Jonas Mukamba. A memakati première orchestre, lokola ndenge oyo ba oke jazz ezalaki ba makizar ba nini, na Mbandaka mutayi memaka orchestre mobimbe vandi na Mbandaka bako benga yango lendombe. Ezalaki papa Jonas Mukamba. Suki, non, makambo ezali ebele, mekende lelo yo mo na Mbandaka. Moluba iye kwa bongi samboka. Metala nano bano oyo bakoloba oh je suis de la province mais bangonde bato bako boma lisusu province ko boma moyibi motema mabe même atana lelo yo Jonas Mukamba tango na kanise pa ya kendeki akoma ki na Mbandaka il ne s'est même pas retrouvé akoka ki mituna ko tenzambo kanga na zalaki gouverneur yangoyo bon pourquoi ye moluba asali ba evre ya minene ndenge oyo wana me ba oyo yokola kisana na television ba ilongi na bango oyo kaka moyibi
Oyo kaka bako bunda na assemblée provinciale. O bako kufe la boye. O boye na boye. Bon, so kenza la ke kolo mousunde ba obi opa na bazali ba na yamboka te. Voilà. Merci beaucoup, Moron Jambé. Voilà. Jonas Mukamba, Kadia Nzemba. Mobali kitoko tango tozala ki bana Mikel soko moni. Mais c'était un très beau homme, un bel homme, hein? Un très beau garçon. Binga ya mobali. Binga ya mobali soka kotambola net lokola nyamo babenga kangamela. Hein? Mais tala nano à 93 ans, tala il est toujours très beau. Omoni, un très bon souvenir. Et parmi les meilleurs confidents du maréchal Mobutu, c'était lui. Et il était le seul, Yena Papa Lomata, qui entrait dans la chambre à coucher à maréchal. Ça, je vous parle en tant qu'ancien chargé de mission à maréchal. Donc, on a degré à confiance dans sa chambre à coucher. Bako Kota, Bako Kendekuna, Bako Sololanini, tout ça. Donc, on a degré à confiance. Hein? Mumbandi na muluba me awo ipana bino aboko minde masha mamumenu ulingi ba masha mamumenu mengi morisi kubo kebo bebi simboka basari onini ma matonde mengi mbona kebo bebi simboka tribalizme leki nde konangayo wana baloba meme teke ome il est opposé. Non, ce n'est pas question d'opposition, il s'agit ya question ya mboka nangaye. Bien sûr na lere ya Mobutu moi tribalisme ezala me na ndendo yote. Na l'ère, il y a les deux Kabila, mais oh yo yambalo yo, non, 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 non. Ça, c'est vrai. La xénophobie. Vous savez, ma camba, on a. On a ces manières. Et Zalaki. Mais na lobby, ce qui va lobby, que oh yo yambalo yo leki. C'est-à-dire, comme il y a un degré encore beaucoup plus pire et honteux. Mukamba Kadia Tanzema, Moro Jambé, merci beaucoup. Na kanasi to komi, tozo kende poto sur ces missions. Na bisou, basali bisou, ngonga. Azali élu à cause d'Azampaka sénateur. Et puis yo moko moni moto ya liboso ya bimina 5 voix après même moto ya 5 voix c'est lui 4 voix Jonas Mukamba. Tandis que ba le kinangai lokola baba inde ba kolombo ka moto azala ki gouverneur à peine même ba 3 voix. Vous voyez la différence. Merci beaucoup merci beaucoup Maurice de Kobo. Kulande sama na mibeko. Motako Kamba Biro professeur face à Mokolo ya Batoban sur quand y a assemblée. D'ailleurs, quand on a quand même Maloba, non, je souhaiterais à ce que Bapé sa présidence ya Sénat na Maboko ya Jonas Mukamba. Pourquoi? Parce que Akolukanini il est sous son akati à vie. C'était multimillionnaire depuis la première et la deuxième république, Anambongo Ibele. Il a occupé toutes les fonctions possibles Yambo Kanabiso. Akoya pona Mouibite. Akoya pour travailler. Omoni. Et puis, mon copain Mukambi n'est pas tribaliste. Puisque jusqu'aujourd'hui, moi, je le fréquente. Nazaré n'a qu'un de kepa, y'a papa. Puis, n'a qu'un de kepa, toujours kaka papa. Et puis, y'a pas benga kanga toujours mon fils. Donc, vous voyez qu'il n'est pas tribaliste. Aïe, pipi, ma kambo, yoana tribalisme était. Voilà quelqu'un qu'on doit confier. Donc, ma fonction, y'a président du Sénat. Avec son expérience, avec son intelligence, avec sa manière de conduire les affaires d'État, voilà un homme. Merci beaucoup, Maurice Likou Obolangala, Otuyambi Mokoli, allez, alors, Cameron Abisso, Yango, Wana Penza, Liboso, Nayo, Bana Kisasa, Bandekoya RDC, Bazere Kotala, Yambo Teto, Kabwana, Maurice Likou Obolangala, Mobali Akitoko, Bolangala, Mobali Akitoko. Bana basili sa yango. Ape kitoko. Na bakoko nanga. Voilà. Merci beaucoup. Batelepe Maréchal Nassima. Bonjambo kubo mabiso. Merci beaucoup. Alors, dile babo kabole na batele sentateur et zanini. Kasite yo zala ki confide à Maréchal. Ya yabo pa batele yo na Nassima na. Alors, dile babo kabwani. Na batele spectateur. Bon, en tout cas, pour na bokabwani na biso, tout ce que je peux souhaiter, zali kaka ke maman Judith, abîmer sa gouvernement le plus rapidement possible. Merci. Comment après 6 mois Mobimba, un pouvoir qui a dit et qui continue à dire que Aza majoritaire avec 90% n'a qu'à tirer parlement et plutôt ça là 6 mois. Tel que toutes les activités, même économiques, ils allaient bloquer. Pourquoi? Parce que ministre il y a finance Aza les sous-soutient celui qui peut engager. Même na babiso mosusu mbongo na biso ezali bloqué. Jusqu'à maintenant,
Eko zila kaka ministre aya kwa natia atia mongolo to Monica Kolonga mama Judith Soumi na Toluka. En tout cas moi j'ai toujours été na souhaita ka muto malheur été na souhaita ka muto malheur été et puis oyebi ezala soit président de la République ezala par exemple le quoi premier ministre bango bazala kana force na bangi utaka wapi et utaka na ba collaborateur oyoki. Par exemple, Ndenge Bakuluba, Mobutu était ceci, mais parce qu'il avait des hommes comme les Mukamba. Omoni, il était entouré de crème, il y a bengi vraiment crème, brun trust. Vous voyez? Alors, Vangonde Batobako, Sala Moussala, le ko la maman Judith et pas Yazali, c'est une maman. Asali peut pas étude, mais ce n'est pas à partir des études, le travail ne vient pas du diplôme. Mais le travail vient de l'individu, de la personne et de la personnalité de quelqu'un. À se faire entourer, na bato yobako disposer de la matière. Oyoki, bon yobaza na professionnalisme. Mais ce qui a lié que oh parce que bisonne to kola kinesika bo to zalaka ko li a to alors en tout cas wana ikozala très regrettable, mais na pesi ye bonne chance. Bonne chance na mama Judith Soumi na Toluka, premier ministre ya mboka na biso Congo démocratique tozana kondima mama kozala penda mosala we sengeli pona kotombola mboka na biso Congo esika ba tata ba koka kite esika ba tata ba longa kite mama Soumi na kosala yango pamba tete na misala pe tozomona yango ndenge basi bazele kosala pe ko pesa net biso na CCTV awa. Au moment là que moi sur la simbi direction des informations, j'ai le toko comme ça, au moment là qui toko. Et toko azo sala qui toko. Et puis au moment basi bazala kapé mouibite. Voilà. Azo sala mosala qui toko, même ce qu'on a dit journal à télévision à CTV, on peut sentir que mosala azo sala ma qui toko, moi si motazen ainsi qu'on a pinza, j'ai le toko to pese pinza longonya. Ah, monsieur Kambuza. Ouais, monsieur Kambuza. Azo kamba kiosque mikolo yoyé mutasimbi. Sangueli France la CTV musala penda kitoko to kanasi pe mama Judith akozala kaka bongo makambe kotambula penza malonga na mboka na biso. Merci bande ko babolingo emission na biso ekomi na suka tolingi ko pesa toli na bino ba ebozali ko kamba na mboka oyo likambo ya sika ezalite soko zibo konzi na RDC. Yeba keri bosuna yoba kozi bazalaka. O komi chef de l'état, oza motole boso komane sika wanate. Kasavu bazalaka, kukumbandi wazabanga zalaka. Laurent Désiré Kabila zalaka, Jikakape azalaka. O komi mokonzi ya mampinga, yeba ki ba genero bazalaka pona mboka uyu. Ebele. Na sika nyonso bakoti ayo, yeba kozali motu ya liboso te, o kozi tape motu ya sukate. Salande musala malamu tika ba grimace tika kubangisa kabato tozali na posé a musala malamu esalema pete mboka na biso Congo démocratique e kenderi boso ndenge zala ki papa Jonas tozala kana bato mususu awa soko sakana ngai na kolimisa yo sakana ngao yebi ngai na kolimisa yo balimisa lelo bango pe balimwa ba mususu ba ye ona sema nini nakopika masasi lelo ba piki masasi baza kapiri susu te bino bato bozali lelo epesa bino mateya tokotika la mabanga te esengo ya bakonzi ezra kama kambo ya malamu oyo bazali kosala pona bana mboka makambo ya malamu oyo bazali kosala pona peuple na bango alanga nzembo moko ayemba nzembo wala mokoboko tokoza réponse na yango mikakatane kosia na mboka que demande le peuple. Peuple azo senga nini? Mokwa toko pe sa réponse. Na nzembo wana. Na kanesi Congo démocratique mboka na biso. Yoko kende penza li boso. Emisyon komi na suka bat matondo mingi. Na Marité Godo. Na George Libenge. Basunga ki biso na sima ya kamera. Matondo mingi na Bruno Nzinga. Elongona Moron Jambé na réalisation. Pe na régie finale. Christian Banzolo. Matondo mingi na Doudou Montiri. Na ngambo ya programme. Masolo ya lelo ya polele komi na suka toko lemba kulobate pona Congo démocratique kino toko mona justice na mboka oyo tremi lokola moi ya midi wana toko kanga mino komeso kite toko lobakaka pe kufa kabato etika na kape bato botika malamu.